Chantal Yanzambe TV, la chaîne qui nous informe. Comment Tolamokina Tongo, tout le monde est nouveauté. Chantal Yanzambe TV, tout le monde est en beauté. Une chaîne qui nous informe, toujours actualité. Chez Nabanamboka, Chantal. Théâtre, normalement, nga na bela ki na bande na nga ko akize bato te. Nga ba comédie te mbasa ngabo. Na moko. Makam na nga moko oui, mais oui. Et na ba film sous na banda ko no mona la TikTok kwa bonga mi azotsa poudre azui tablette atebo yo bi fio yo. C'est que ministère ba ose te au télémana ko ose la mutuka mo meme, on sait jamais. Dieu donne tantôt pour les autres, tantôt pour les animaux. Donc mo bali mo pas côté ma. Et puis ba vie ba fi ba zo sala lelo Mouton singela mon par de panzambo ibizanan ba pasteur te Satan ko ba samsu ba figu ya nzoto na mbongo mati bango lokwa mpisini ya ba lexidose mama makemba on eza suma kemba hôtel te comme poli déjà fia comme ça de afanda na mon iPhone na maboko yebisanga ma copine entre nous tous solo là bata ba page ma fo ba kata parti yo fia sala raté pa bango ba ofanda na ba cour commune bazé belé lupango moko ba fanda so 60 portes mais yé ana iPhone 13 maman yebisanga vraiment na ebité pobozo likambo serena pico la poitrine na la sabino ma na ebité lo roni vraiment tu tout solo te ko sa bongo te raconte ma yebisanga Siko yebisanga ma copine. Au moins on a iPhone 13, mes familles ont souffert. Est-ce que tu connais iPhone 13 coûte combien? Il y a point Nicolas Nandoka haut niveau boye. Bon le quoi ba livre mso ki ndoki boye bien on satana 5 yenda livrango oko bandi ko utiliser ngo siko so isata lelo akufi. Et que mukile sili pour nzamba biki non bo sala masumu comme ça o ba lingi masumu te ba yepana nga yusko bomi. Et ça côté nto bo masatana ngo mukile suka lelo. Makambe komia wa au mona fille moko boye. Place à fanda yeba na te au saba snap na ndaka ki toko makasu ki mo fando bino ba fi wa bana batambongo so kutaina ya fanda toujours na taxi express na sima mais est-ce que nga na lu côté na mono pété na ko tabale ki na taba au vivre au mona le ki no mutu ko mukelo kwa ni ampoule po fufu ko tezate mais yo ya mo mbongo sombeli iPhone mona mabeti konzo pe mona boye inane Asombi iPhone 13. Or, à Kolongola nos femmes, iPhone 13 peut-être coûte 1600. Voilà. Si quoi ibsanga, au rouge ta garantie anda kwa $100 bolongo ino na cour commune au bo fa na famille. Ya ba fi ba ko mutema mabe makasi. Fi andimia somba parfum te atastique ezate so alipeka maza na iPhone 13. Au fa ina fi nzoto sola onja na ebite ya ba olamba na kata ndo. Donc muneke muto observe ne arranger. Fanda appelle le boye mutumo ya théâtre mo lobaki a muto vraiment ngani liwa a shokanga to swana te eloko te mais ayinanga karaboy ti yemta inanga tu on a que na martyr ya héritier Totorino ya tembe mais c'est les chanteurs ya tembe to monakio batu balobi esaki piaka Okoko lobani to mona prestation no ezaki wow. Réponse dans zongso ezo engagenga. Très bien. Et ko soulager bato à mauvaise intention et ko kipe ko recadrer bato ba comprendre bien. Fallait ça là plein ko les héritiers. Tom tama bien. Et buna bembe bato ba na fandia. Yo quand tu na bana gentil pour na banga batu nde banane bembe na ba batu ba la bongo au cantine au cantine des églises. Voilà, mbote na baeban so bazili baku ya kolanda biso na Chantal Yanzambe TV. Abonnez-vous massivement, likez, commentez, partagez. Ndenge kaka na lobaka ezanga ya bino Samigra Amba, la Cléopâtre de la presse congolaise. Bonne année, bonne année, bonne année, bonne année. Bonne année balobi, bonne année na ba abonné na biso nyonso. To s'abonner pe bonne année, to s'abonner massivement. Hein? On a la pesimbote na nga na mayende maman Chantal la sublime. Hein? Maman Chantal yende pumbu balobi otali mwasi okumisi nzambe ya. Motema batu ya papa Joseph Kanda Peti balobi champion Rodrigue Ibana balobi 2023 oyo mimonisa mobile batu ya mama Mina. Donc on est là toujours balobi les lions de la tribu de Jida. Charles Pumbu le jeune millionnaire balobi John Cash
Cash Money, DJ Overdose. Vraiment, le lot ndengeka na lobaka. Montréal, Maslo Mambote. Merci beaucoup pour la image claire à l'assistance de Christelle Ibuku. Toko Sala Obe Moussala 2023. Oh, année de grandes choses. Toko Kende. Boss Balinga, Ngana Pesibino. Des gros bisous. Lelo. Na sepela ki ko yambela bino balobi ya walinga samigra ambata non j'aime liker commenter partager na ko na lobaki déjà ki lelo na yambeli bino artiste ya munene tant na lobi ya munene vraiment ya munene ya mbora oyo toko mekampe ko sala analyse ya parcours na ye bilan na ye ya 2022 ça s'est passé comment ezaki positif ezaki négatif vu que makambu pe ezaki ebele akutana ki pe na yango makambu ebele pe toko beta lisusu makambu na bango ya batama boke po aza mutama boke azape musicien musique comédie wana binomo boyebi bo tatone tana lobi makemba ya kokalinga lelo to tumbango na breke Montréal si tu même langage avec moi ndenge kaka to salaka panzela ngai shana ngai kotisela nga nada master apede nada master makemba Bonjour, bonne année. Batunyo so balinga biso batutu oyo nzamba sali grâce tokoti 2023. Donc bonne année. On est ensemble donc yabino nada makemba à la place. Voilà, Nada Makemba en place, bonne année, meilleur venayo, et c'est un mingi vraiment, ya komona yo lisusu boye, bonne santé, comme on a vraiment, te retrouver Nada Master Nabiso, oyo vraiment, pede nada. Nzamba molingwa monene. Ah oui, oui, au fait, au moni batmusu bazaka. Soka zana ba problème à kantin zambazate. Or pour olobakioza gagnant, il faut utana ba problème. Champion sans combat, c'est quoi champion te? Ozano kanda à l'aise. Hein ba gagnera ba ceinture, to ba joueur ba zora ba coupe, ba utara ba combat, ou tu compétition makasi. Et alors ba biso de toko betali solo qui toi ba vainqueur, toi ba champion na makambo belé parce que biso to moni makambo. Donc c'est ça. Voilà, c'est ça. Là, je salue Balobi. Bonne année, maître Nicole et Gabriel. Toumalila, voilà. Je te salue. Je salue aussi Balobi. Espéter, Dieu merci. Moukwanga, Mobile Batuya, Maman Dora. Maître Zoa Kabangu, grâce, Champlain. Aïe, Tozawana. Nada Tobeta non solo. Bilan na yo ya 2022. Est-ce que c'était facile? Avatokota non, on a pas de détails. To monaki ozaki problème oyo vraiment batunyon son amité ma bazako sambelara nzamba longi sayo et nzambe wana alongi sio bilan na yo ezaki positif to négatif. Déjà ce qui bilan ngezaki négatif mais eroto solati. Donc encore et tozo solo là c'est qui bilan positif. Au moni ba réalité monsieur ezalo quoi. Moi si mon voisin azuluka mwana moi si mon azuluka mwana aboti après batuni l'histoire bilan il faut que tu répondre à l'aksaka mwana pour ceux qui pas aboti te à l'aksaka nzambe libu monsieur que bilan négatif donc ça va tout va bien ça va. Tout va bien, Angola nzambe ndenge to monio lokumu masanjoli ezonga epai na ye tozonga mwasima po to batumingi pe msusu andako loba nada comment na bandeko nyonso na fi moko kuta selela ki yo pe na TikTok wana lobaki pe oroluka ye déjà bokutana ndongo lobaki osala mais oui nga na kosa mingi te. Na kosa mingi parce que babilo msuza na ba vite faisait le quoi na obetoli ceux qui na ki coin ko somba nguba na ki okosa suna nguba na ko sina makamu nguba ile ronine en fait elo na ibisa ibino na mingi mina ngakoloba makamu na ko sala on a ko sala te na bango troté ouais donc na ibisa ki na ba ki fiwana o alelaki aloba ki babo maye na place na nga soki na ba so na monene na sombe sucre puis to monene na pesa ki $100.
Comment on a vraiment nada oza aimé batu ko sambela bongo prévane maman langa kutu alela yo maman Marie-Jeanne Amba ya meje alela camarade nangati ozali mwana Marie-Jeanne camarade nanga Zambe batelelanga mwana wana na sepela ka ndenga lobaka makemba. Donc prière ya batu nyonso na ba Weranson ba Ferregola ba Fali Poupa ba héritier wata ba musicien kutu bandoli la mawanzana so ikutu na musicien azoli la mawanzana ibongo babi goudi yebsanga so ikutu ba so ba musicien kutu ba oli la nzambe yo kama bo bigudi c'est que bon ba kufa ki rokufa donc mutu tout omoni nzambe aloba ki te si je oyo Ndé frère Patel Baka, RDC, ceux qui nous ont été. Au monde de Baka, le pays souffre. Le pays doit souffrir, mais le pays doit vivre. Quand même. Si quoi ils ont le quoi nada. Nzambe rafandi obi atala abat bazoli la nada bika nzambe bili kamni na kuna nada wapi nzambe mon fimo boy moi suki ba boka moi photo moi ni nzambe bi ande boy longo la moi lokwa et puis ça va et puis ba temps ba salenga ba omuna ke simbité pour bango pe ezale bato nada bien yo moko pe balobi amo ba retourna yo ezaki zona ba msu balobi sida pour ne pas tozonga lisusu po nzambe déjà kangolio ndengo kota na monde ya musique na monde ya théâtre sko eloko ane kokaki outa na bato maboke to na ba musicien. Ceux qui normalement apparemment n'a jugé les camions ya ma boquette ou ta musique au quand le théâtre était on chose la difficulté au combo théâtre si angwana babenga bino bata maboke musique na yo pe chronifoa ti donc faut tant kanyo so na kati bien mais maboke angwana théâtre ton abi maboke ya mabe normalement au monde maboke zalaki faut y a signification maboke yango ndete théâtre et puis théâtre yango pété cinéma on comprend banda kalokanga mina komba maboke tio yo mona cinéaste mo FC ka ozamuta maboke faut ko ba no signification nango maboke za nini maboke za maboke ba banda osale maboke ngaliema wana banda osala maboke siko eza su maboke te parce que carré kota faut y commenter, expliquer parce que ils ont le quoi théâtre, il y a un pété de cinéma, il y a un pété de maboke. Donc chaque combo ils ont une signification donc vite fait. Ils appellent le quoi musicana. Moni bon, bison de te traiter la combo na netinga personnellement so na bengi mutu musicana comme nan. Nakobenga héritier musicana te nakobenga Fali Poupa musicana te nakobenga Ferregola te nakobenga ba musicien en fait musicana eza na ka ki musique eza terme to rabaisser la kabatu so to bengi yo peut-être musicana ya ba yemba na ki koso maka so ko yemba na ki koso na savo ku te kote na miso de moi omona ke non yemba makasi nde ba musicana eza na ba terme parce que eza musique eza kana munokoni ni kuba bingango arrêtez la musique eza dire ba il va renter eza kasoki pe bamboka nini mutukuta lobaka asala tina comédie wana burompela na banina na ba teso eza na latin je pense eza latin donc eza la signification côté na biso ya théâtre normalement ngarna bela ki na bande na nga ko acquiser ba tuté parce que tina ko acquiser libre ça on a acquiser ba tupoani nakiza la mutute nakiza kabatute ke okigandi kingante batu babosa na te je suis le seul et l'unique artiste où il y a un problème m'a protégé ba comédien pour mutu za raso azuli kambo exposer za ba comédie nga ba comédie te mbasa ngabo na moko makamna ngamoko oui je peux le dire parce que toza pe entouré na bateau. Dis-moi, si on a un bureau, to pire petit na ngamo, to master na ngamoko et que à kuta na bateau balinga ngate ba pesi loko peut-être atilanga par exemple. Non le beza ba comédien. Eza makam na po yena sima na ngabatu na ngati. Ngam tu na engager qui peut-être relation na mutu moko boye ou peut-être azapeka jaloux ma vivre nanga et puis on a aussi des familles. Erza ke comédien beli. Nga obi une fois nami lobela na baka comédie za ka obela makasi na écran ba osengela aide ba comédie mbasali ebu ça me choque des fois choquant makasi no ba
donc d'abord na famille te ba ko luka pe mutu na ye ndaza bo omoni kala bando ba langagement yo famille no ba lié yo mais longwa so aza comédie ba yo ba comédie ba lié yo comment ba remplacer famille na comédie je comprends ana makila ba comédien te ana makila famille na ye donc les jours où j'étais malade ezaki les jours où je m'étais senti libre et le banabatuke non il faut épargner les comédiens. On a aussi des familles, on a aussi des entourages. Ou peut-être les campus où tu n'as pas na bango. Point Kizaka qui au comme au moins on salue épargner vraiment. Oui. Oh, yebsanga. Ba comédie ba tout le monde na mingité. Ba tu nazana ba chaque jour na épargner ba on a ça ba comédie en jeu. Non. Na ba comédie té. Ba comédie ba innocent. Ba tu moi les cas. Ou ba miss ba innocent. Ba tu ba tika liwana. Ndi photo qui na ba on a l'état bonzambe. J'ai allé la fan ça, biso attendre biso sur PV akanga bando qui pour coupable bana kateli kambo. C'est ça. Voilà. Toke na biso bien na da master plus mingi to monoka comédie musicale, théâtre ndongo lobina loba maboke te maboke zo bima lo roi sonde nini théâtre ou cinéma otoyebelaka nada oya bimelaka lelo c'est basé no mingi na musique comédie. Bon, normalement, Balobakailo Moko. Nada fier. Naza bon, ce moment soit qui te refait bon ça à tout moment. On sait jamais me tenir en temps l'émission parfois dans un appel baguna et tomber quand il passe à baguna. On mon embali mon mutu le quoi baba boy. Non na CP no yaya pardon éviter na maintenant non. En fait vite fait na lo baizani. Au moni il y a une différence. Soki oibisi Mike Tyson qui osa na combat ngo boxe kozala karaté pe kozala il faut Mike Tyson à s'entraîner entraînement mon rappel 60% soit pe 40% après ça boxe combien de pourcents et entraînement 60% et après ça boxe combien de pourcents et entraînement karaté combien de pourcents et entraînement après ça boxe 40% pour aller bien déjà. Après ça 60% d'entraînement karaté parce que azo apprendre en gros. En fait, ngai na comédie musicale, naza comédien. Na ça la comédie musicale. Na éviter na longue na comédie. Problème na ngai ezaki na olingo moni. C'est trop dur mais to mono li sous ozo jouer te comme une kara comédie musicale. Tous à rappeler la connaissance monsieur mon ministre net mon vieux que je salue en passant le P3 de la ville, le commandant de la ville, colonel Miguel Bagaya Ipekin. Aza toujours colonel full mais na minute tozo bazata za à l'étranger azotanga. Azotanga ni azobaki sa matière o ayeba kitazo apprendre ngo. Azotanga en attendant à s'absenter dans la police mais aza toujours colonel. Vous comprenez? Ernada a apprendre dans ma comédie musicale. Mon comédie nanga on a zaranango, dans une gana tiens on se connaît la musique. Le temps que j'apprends et ça c'est le quoi moi absence. Naza toujours wana. Bati comme on y Ernoz a bourré na ma so na comédie musicale na nini boy na théâtre et ça bien c'est avantageux. Pourquoi c'est avantageux? Comédien de tout ça là, un artiste comédien peut se tenir debout devant les gens, jouer peut-être sur un salika plus d'une heure du temps. Que ça soit ça qui n'a talent d'eni, bah comment s'ennuyer. Mais la comédie musicale, au bando on a ba trio da soufa ba danga. Danga caporal murumba na moko bona bosoni komuni abulangando. Imtazaki je pense le président. Bande ko zaba bando sandeni so bakati babeteli bino li solo abulangando asali accident autiawa anini boye mutuka et repassé muta bimia lobi mort vivant wana zo sexa bino soki ba moni bokom ko s'ennuyer après ba côté libino doucement mon thème du coup so comprend ça la comédie musicale muta olinga perfectionner peut-être loko omoni tozo lamba. Et comme on appelle dérangement, je suis habillé comme vous mettez mais randolier bien. Alors baki a une raison. Ngulongo vous mettez ma classe non bien, c'est comme ça, Donc on a dans la bango azaka pendant que je me donne dans ma kamba comédie musicale, dans un film na tourner. Na ba page na sur côté okuta toujours ba humour asika, okuta toujours biloko asika parce que au moni nzoto nango ezalo kwa kombi.
On a bimaré que retourne dans un versement. Mchote kenda kobula ya yo kan mchote bina mais oui yana ba film suna banda kwa no mona la tikito kwa bonga mi azotsa poudre azui tablette atebo yo bi fio yo c'est que ministère ba ozete au télémana kwa ozela mutuka mwe meme on sait jamais Dieu donne tantôt pour les autres tantôt pour les animaux donc mo bali mo pas côté ma ebi ba vie ba fi bazo sala lelo muto sengela ba par de panzambo ebi zanan ba pasteur te Satan. Oh. Satan comme même pas fille qui tombe les makasi ya fille comme on a 26 000 bali. Ils ont tous Satan obi infidélité bandine à 2 hommes mais pas moi c'est même fille comme na 24 c'est qu'on 22 wana même ta tindi au monde so Satan là qui va brosser nzambe limbi sangata mwana na ba infidélité de mbal mais moi na comme na 22 24 talane mwana autres déjà batum suna Satan opek ça baon. Ya olala epa mbali musolo amki na tango ngo ke pa muso kuti ete okanti mutabimise na Satan abi George bima bang ba osum kaso ekoma mbali nzambe dazo yinanga na masumu me ba oyo kate ba ekobakisa muso ba figu ya nzoto na mbongo mati bango lokwa ampisilini ya ba Lexi dose mama makemba wana eza suma kemba hotela te komi poli déjà oyi ba fi ba komi Fia comme ça de fande na mon iPhone na maboko yebisanga ma copine entre nous to solo là bata ba page ma faut ba kata partir yo fia sala raté pa ba ngba ofanda na ba cour commune ba belé lupango moko ba fanda ka so 60 portes mais ye ana iPhone 13 maman yebisanga vraiment na ebité pobozo likambo sirena pico la poitrine na la sabino ma na ebité lo ronine vraiment tu tout solo là ça bon te raconte te ma yebisanga Siko yebisanga ma copine. Au moins on a iPhone 13 mes familles ont souffert. Est-ce que tu connais iPhone 13 coûte combien? Il y a point nikoza nandoka haut niveau boye. Bon le quoi livre mso ki ndoki boye bien on satana 5 yenda livrango oko bandi ko utiliser ngo siko so isata lelo akufi. Et que mukile sili pour nzamba biki non bo sala masumu comme ça o balingi masumu te ba yepana nga yusko bomi. Et ça côté nto bo masatana ngo mukile suka lelo. Makambe komia wa au mona fille moko boye. Place à fanda yeba na ate au saba snap na ndaka kitoko makasi ki mo fando bino ba fi wa bana batambongo so kutaina ya fanda toujours na taxi express na sima mais est-ce que ngana lu côté na mono pété na que tabale ki na etaba au vivre au mona leki no mutu ko mukelo kwa nyampoule po fufu ko tezate mais yo ya mo mbongo sombeli iPhone mona mabeti konzo pe mona boye inane Asombi iPhone 13. Or, à Kolongola nos femmes, iPhone 13 peut-être coûte 1600. Voilà. Si quoi ibsanga, au rouge ta garantie à $100. Bolongo non a cour commune, au beau fan na famille. Yaba fiba ko mutema ma bema kasi. Fi andimia somba parfum fantastique ezate so alipeka maza na iPhone 13. Au final fizo nzoto sola onja na ebite ya ba olamba na kata ndo donc munake muto observe bembe ba fi en kutu na mwini bango teme na fingika na amtakanda mkuse donc ba réalité c'est belé ya vite ndetozo kendele ndeto kendele ti bato bando kufa sute to bando tala na kana bilo na bato ba obela ba kati po nzama mwa mabengo nga bando pekisa biso nzeto lexi na biso donc comment vivre le quoi voiture eza na descente era na descente francili doto ki kaka so arena o moni place ngo kita mutuke temite boleki te mutuke na descente francili na otemsa mutuka donc boye ba mukili baby au mona mutumo we petiki moi signé quelque part à fouti billet yé na nini bobo a coucher na ba fait soit c'est ça sur avion zone kasi le rememel moi na ndako yebi o tamo sizembo ake hôpital boy aboti linyo kwa tembe po yo otamboli da mabe na mukida otamboli mabe apo memeli fia bato memeli empoka o yebi mutu na makolote fi poko uta musiko yebo olelelele na mibale ne bite mboko utu na pongi po wika la donc c'est que pongi yo keli presse pardon o mona na ngana ngasuko sabe miso do maile silanga na koma otala o fanda boy na TikTok mutu na mutu ba yebani te baza pe famille te non pe en réalité ba kutana kana ba photo to na ba vidéo mais ba ofinga na ba koti na ba komba ba mama na ba papa na na TikTok mafuna ke na bendi monsieur Chinchan mukolo monsieur Google te
Mais c'est chinchan ou ndaza mukolo TikTok. Na kina bengi chinchan ou fanda no ah. Po chinchan mon be chinois pour soana ba on bien faut pas influencer. Ba influencer ka so linga mkonzi na mkonzi ba Jackie Chan. O pesi no Jackie nzoto bobimino na Jackie. Ozo yoka ya. Ya ba na obimino na Jackie. Erdo comme moi ça Jackie après ba chinois ba komo yoki ndesi ba papa TikTok kata Congo. Voilà. Congo au Katili Braza. De na boy ka koloba mama ifsi ngana da koloba mingi te po bana ba otale mission ya omwe nazo. Nada Makemba donc Nada Makemba tozoko bakaka lelo nada okomaneti na mwa monde na yo olinga vraiment kosangana na baninga na te ya bato théâtre pourquoi babi okoma lolendo osala neti donc bando okoma la musique comédie osala neti mwa monde à part non. Au départ, na epsa kiyo nzoto ezalo kwa kombi ezo bula. Ozo yoka. Nzoto ezalo kwa kombi ezo bula. Na benga ki on taxi te na bay kombi. Kombi baza combien de personnes? Ezala 4 Te na bi chauffeur azakana na. Na réservoir. Donc c'est que ba commis deux déjà ba commis au pluriel. Donc pour dire que na mérité ko za nga mongote. Nga na uzate ki on a se retirer pa ba camarade nga ba comédien ba collègue na et bon souvent ba zu kopo et ça la peu bien. Ndé na mi mon ici. Jamais sauf que ndé ba lo barato ça la ba rencontre rencontre utile. Ba rencontre utile et ko même abino liboso. Ceux qui rencontrent monsieur ça inutile. Il y a tout fandi na ekabo peut-être natanga kombo mutunanga moko junior marocain to âgé au mari to fandi loko ça les atengana to comme nimba na kiti je ba raso to fungoli misto bando tonga belle vite aussi la to irsil péchant. Et ça pour ani pour toi na manque à faire. Ah so to kutani pona musala to dossier mombo to mona na kala to pesa na mbote vite fait to rozana makambo ebele au sala lelo nga fanda rapé bo mono fandi okinde ko no mo batanga e kombono bo fait tellement na problème sérieux à montrer na retard à vie na nga donc nous montrer ngonga ya na ebisa yo 2023 total la montre toi na retard au moins ta royal obi le mois bien té obi oh non ko répondre ni ti ya ko loba na nga té erosko lingo ke pani boye pandil pesa likolo tali misu na montre monique rendez-vous à Vina déjà fait que comme à 12h ce que beaucoup mis 13h donc on a retard atika non on a utakuna ero utakuna ozongele boye otali sous montre monake non na kana retard donc pour dire que je n'ai pas assez de temps miko na ngala sa moya eza recompter na perdre temps na ngala na finga na bato bon solo bina zuli kambo sengiye c'est que Makemba Nada master naoki obetaki moi lisolo ya trio da soufa na retirer moi lomo lelo caporal Murumba ti lelo nzoto na ezala aka na morgue ti lelo bino bosala ke loro te tant que bande ko na pe ba comédien ti lelo corne ezala aka na morgue moi vite faut kokolo bani. Bon, vite faisant le quoi, le quoi bana tsukananda ku tozana tata mama bana banoko ba papa leki ba koko. Ce qui question où ils ont touché nda kunga moi na tsukana répondre on sait que na andoki. Donc on a des gens au bazar très bien placés le quoi ba papa masumu yo tunetinga kapora mumba a koko nanga na musala oyo. Vous comprenez? Donc, on a été grand na habité. Na tali na habité. Vous comprenez? Donc, on a habité na makamna ye. Souci na nga mwana ya lokwa bitumba banzo koma titi nde. Ba kufi na simane me bakundi bango me yaza kaka. On a obi biso to matiti. Matiti alela kaka bitumba banzo ko sila ko po biso to pema. Ya lokwa caporal Murumba. Vraiment éco déranger ngani le côté bakunde bien et ça pour en air na habité ceux qui ont retard pour gouvernemental peut-être famille ni tikito ni bobo bon ça makam et ça la très normal na niveau ya komboni na mboka na biso moi ça va m'arranger. Voilà ofanda appelé lobo e mutu moya théâtre mo lobaki a mutu vraiment neti liwa a chokanga to swana te eloko te mais ayinanga karaboy tu yem ta inanga nana mtuta inanga na théâtre mtuta inanga donc contrairement bat balinganga suming na théâtre za bala richesse batantine linda oh jusqu'on a bon balé idole nazarana te so idole nanga azana kati
c'est que na comprendre que faut ça makambo kolekanga nga idole nanga zate na kati ba collègue nanga ya ta mon côté nga idole nanga zaka papa ba Kardashian Même biso na doit monter à ma mère la bonga madame. On doit viser plus haut que les montagnes. On se comprend. Vision et puis moi c'est quoi biso ya. Yo yaka ko yaka na ki master. Oye na ki master ati mutepession visibilité faut qu'on se le dise ça nada. Si ya on a lobby PD nada sikoyo. Bo soki idée ou te pas tata ba Kardashian. Yo moi yeba. Exact. Tena lobby soki kasi oyeba te. Ya minoko na biso ezaka minoko yesa ba tout plaisir mité mande yebi. Mutema na biso ezalo kwa moi si mutaiba tata mwana nani. Because aya rojo zo dépenser no makasi bo se mwana Didier kasi a sentinelle. J'ai sali Didier Lacoste muke tonga mbali mo très timide Didier Lacoste anozomo. Ay so mon ngoko loba te muna kabandi nada nga sa Lacoste tika futa chambre bon maman lim sang maman efface koto. Efface koto maman tika. Maman koto sauter un peu la balle. Maman koto va kata wata la mbeli balle la pour la balle. Nada Makemba, là je salue maître Christian Bassonsi, mon avocat de Sursur. Yanono Bassonsi, 2 prix Paris, hein? Aïe, le millionnaire, hein? On est là, Nada Makemba, sexy. En tout cas, tout comme la biso kaka. Toko tonon marambo, lelo théâtre na biso, toko na biso ko chité, théâtre na biso, soko lobi otiango na position, ko otiango na 40e position. Théâtre na biso, songo tiango na position par rapport à banani. Par rapport ya ba nigérien ndenge ba tournaka par rapport na biso siko na kisansa awa na Congo na biso. Ya loko tuni mwana mobwe na batata nyonso aveni so ba ngba tata na bino ba otia na 40e position. Et pour tout na mwana tata ngo. On va donner la réponse. On comprend la réponse dans le bid. On comprend. Je pense que votre bottom va comprendre. Donc tata mo ya longma be à quartier, ba tata tout batikali ba boga. Mais otunisko mwana tata mo ya longma be. Oyebisie na ba tata nyonso quartier tata boga rezanani. On va donner la réponse. Mais tata n'inde boga boya n'intérêt ba tata na. Et bembe na maman pixinga na finga. Mais le loka ya ngwala théâtre ngwe komika boye bolingani te ki motema mabe na kati bolingana. La signification pas théâtre bolingo ezate na kati. Théâtre lexani. Théâtre. Mais théâtre normalement problème eza sko eza théâtre eza nini? Théâtre eza obino pe bobenga cinéma c'est ce que j'ai. Théâtre eza Otobando ça le quoi théâtre de verdure hein. Toando ça là ezaki na salle. Vous comprenez? Ils ont qui na salle, vous jouer devant public na binon des théâtre. Vous comprenez? Les artistes face au public des théâtres. Oh biso to salarié commis na théâtre son obi to ke pas makulu so tali ba théâtre ba kala ya RTNC kalezaki ba sa théâtre tina TV pourquoi ça ndako moko so ba li parti ba bimi ba ma bo mengo ba côté commune ndaka ma bo mengo so ma bo mengo ba fan ba li parti ba otaba ma bo mengo or que zaka ndako ba li parti ba zaki eza théâtre parce que rien ne bouge zaka le roi ba otaba tout boye so ba bi avion ba beti on a li solo mais na cinéma donc nde ba lobara na théâtre on joue au monde de beaucoup ça va tout non et enda ko bana de commune ndako ba ya ba bobo manoka ndako ba pirondo mbasi vous comprendre après zongi ndako ba nini et ça G on joue mais na cinéma on vit et ça vie réelle yango mona Jackie sera sauter boa buka ina likolo réalité mais na théâtre ba ko ça ka zo boiter mais na Jackie ba zo sauter vraiment immeuble yango mona ka na théâtre net Brice Liakufa na cinéma na ba balle réelle et koti a koufi mais na théâtre au koufa te ba obeton liboko boya pamba de na théâtre sotali au koti koyora minora batute parce que définition théâtre est tellement grand théâtre c'est une personne parce que na kata théâtre au monde public au monde makamnye so soko koti ka na définition na Google au lobby différence entre théâtre et cinéma ba komelo o non loba ba loba na théâtre on joue et na cinéma on vit.
Deux réponses wana point bas. Na Google na minora batute. Bata na Google. Na da master to beta non masola musique parce que zappé. Il faut faire attention pe duro yamba comédie mso tourner théâtre ya nini rokangise munoko na nini. Baté. Za moi cultiver ndambu yango esungi pe moi nga peso définition la peso définition ya théâtre au Google et lo ba minora batute ko na sala théâtre Google. Comment différence entre théâtre et cinéma? Bapesa na bamba Google a commenté que au livre mbaté also na théâtre on joue na cinéma on vit. Donc cinéma c'est vie réelle. Vous comprenez, sors de ma maison balakso bimi mana parcelle. Mais na théâtre on joue. Sors de ma maison betino ka depa na bimi kasi. Des âges. Donc papa bakarda chapé mutapé soka elengo sa théâtre. Quand cinéma biso papa bakarda si je suis bonjour Nada, hello Mr. Mrs. Elliot, hello my God. Tu comment en anglais? Voilà, Nada, tu bête non ma solo ya musique, tout le monde qui on a martyr ya héritier, Totorino ya tembe, mais c'est les chanteurs ya tembe. Tout le monde qui yo batu balobi et ça qui piaka. Okoko lobani tout le monde prestation na eza qui wow. Nazarana wata trop, hein, bien. Nazarana wata trop. Réponse dans un so ezo engagenga. Très bien. Et qu'on soulager bato à mauvaise intention et qu'on peut recadrer bato ba comprendre bien. Fallait à salaire plein que les héritiers. Héritier à salaire plein. Stade des martyrs, supposé qu'il y aura 80 000 personnes. Pierre Canon faisait combien de personnes? Minimum 10 000 personnes. 30 000, ils ont dans Piaka. Héritier, ceux qui battent Baïmou, qui est? Ceux qui battent 80 000, 70 000 personnes. Mais oui. Quand tu as dit sur le stade de côté à 80 000 personnes, les gens qui t'en a cité, tu vas faire des carnavals, tribune. On se comprend. Ceux qui battent car héritier, au bazar na concert héritier. Ba matina ba onka likolo stade de Tondi. Donc héritier ma ponanga. Nga za ki wana je presté. Fali poupa, ba plein fali za ki ebele, je félicite. Ba kufa. Ya pays na biso parce que ba fali so ba ça ba plein. Biso nde bato bénéficier na on poser le kumu na biso ba congolais. Ah nada na sepela na sagesse na yo hein. Ya to sepelte na loba. Donc héritier c'est quoi? Avantage héritier. Avantage héritier zanini. Voilà. Na combien d'années à carrière? Vous comprenez? Na combien d'albums? Congolais. Soki. Comme quoi affronter des fêtes le quoi héritier. Aux lauréats. So aux héritier ma béné, on a dit qui n'est ma béna yo. Ma grand-père à bateau moi afanda obanga grand-père nanga peut-être ezala likamboyo. Na banga ande likamboyo. Ce que père héritier andotika mamba mike. Pour musu baza komona batie Tyson awa. Batie bébé Chanda a bundana moko. Omona yabi sona ke peut-être Tyson obeta na bundana na bébé Chanda. Ozoyoka. Mais si quoi héritier sera yé, à la Tyson, à bébé Chanda, on a oublié na Tyson. Donc mon cas, il faut bangi sama kasi. L'héritier affrontaka. Nga na habité. Nzamba sunga mutema héritier wana a dupliquer en ebela pesa biso ba congolais nyos même ba rwandais bando sakana biso te. To lamkana tongo to sukolite to bosser ka minoro to koti na Rwanda biso bizu na minoro Kagame. Ba mo guerre sila te esili. L'héritier za bongo. Héritier ma bémo c'est un héritier kangal comme na biso sans qu'il y ait le bango yimoko héritier obita stade mbali peleka na 2023 ma beneka yango ala ki biso pe na 2023 stade ngodo bi obeta na août ndi ma bé héritier o monika iloko to mona yamune et puis obando comme obando lo babonga so na sali na kufaka na stade wana so na omonda ataka ona obeta na ville te bando za sous millionnaire te mercredi te wana to na stade. Nde au monde siko biso nyonso pe ba grand musicien mboka na biso lokwa ba faire rigolo bando ba héritier David stade ba bino beta on soutenir changer place. Donc il peut fabriquer ça en 2023 pe stade. Maestro. Indi hein. Mais oui, au moins stade ngana bisa bino soki ba tout nyonso ba petit. Mo nyonso ra fali hein.
ceux qui ba missionnaire sur ba beti ba stade ba sisi ba ndobeta concert na 4 balé so nko bandaka alo songu wa mimi yi wana melio so ngo bandaka ba mo foza sous-marin po y a pas ce truc là le moment est balé na 4 kota muzindo so abika na lingina odinde okufuma mami wa tape wana nzoto là donc on a qui va na yebiso voilà na kamde zo kindeleza bongo donc toute ma vie, j'ai félicité héritier pour le Kamba Stade. Donc, il fallait pas bêter dans le stade. On se comprend. Et, grand prêtre, je là on t'a marqué dans un niveau, Weranson, à Bouingue 4x4 et outils, Kabouani, à Salimo, album n'a pas stade. Très bien, Nada. Passant vite fait balle des matchs à Papa Chéri. Qui ont déjà? Oui, non, qui ont alors qui bat des matchs Papa Chéri wana ba monument na biso mboka bana fan moninga Monseigneur soit Congo Robino Mundibu oh Fabrigas Maestro héritier Watanabe Ferrego la Fali Poupa Jibem Piana Naza Mwana Wera ba onyoso ba mise na biso voilà occupé Formule 7 ya Fali oh mais bien sûr. Non, que formule c'était chamon ils en j'étais. Voilà, bête la biso tamwelo. J'étais. Eh non, ba no mi simba. Maman pexinga wa nzemba. Na ba no mi simba place ma belle ngwa eh tika pardon. Nzemba fallait sexy. Nzemba fallait sexy et séduisant. Na ba no mi simba place ma belle. Eh. Je tape non mi simba. Baba ma pexinga ba dans sa bouzo ba la. Et maman elle soit benga conseil butu nada et puis à ma pasteur nada moni na de Timothée li ba bilo ba ni ya na Timothée ya ga ina bima job te ya ma zo ça pas tu nada makemba bi yeyo aza mobali mabe tokozwa ta remix na ngote po e beta kakako bi otsala ngo sikoyo na kilelo lisusu oui aza mobali mabe nzembo wana yeyo aza mobali mabe yeyo aza mobali mabe nada banyokoli mote mabanyokoli mabanzu anyokoli mote anyokoli mabanzo nangai aza mobali mabe makemba azamo asko tutunaka balinga kama mobali ndenge nini Polo mobala linga ebana te mobala ko isuna linga olia soso na loso lambeli yango makolia dende na kwa pas voisin ozoyoka mbala ko tiko mwasa mbinga pembe kando ngala na oboyi atiko makubu mana Frida mona kwa na bino Frida ana teka bakombo Frida teka bakombo yimo mobido Frida magiala je te sali do yimo fande obi me na ebite mobali baluka yono baka balinga kama bali ndenge nini balinga kama bali iya balinga kama bali ndenge nini balinga kama bali ndenge nini na pesi yenzoto na pesi ye motema na pesi yenzoto na pesi ye motema nangai aza mobile yanga mobile yo yanga tikana danalela yanga mobile yo asko za mandomba teke mandomba asko munda fie so yebola ta buchu te mandomba za pona papa fia buchu mama na mona fimo na kimbuta na mona fimo na kimbuta mandomba sko etike denda baluka pesi mkongo ezaki bwana moni moko ko kita mninga ngabi oza na diemba to sincère okataki buchu skonda ninga na makaso yeke litama moko ezokwe mama pexer na makambo sauter parcho kata koto ye inspiration de la ronde nini nzembo oyo esila na ba fête esila ka succès te les affaires réelles parce que vie moni nzembo aza mobali mabe ya loko impressa New York qui a histoire d'amour voilà mamba bolingo ozoyoka mamba bolingo esila raté ya neti komona mutu so komone boye ayaki mamba bolingo akipango te neti cameraman na biso amoureux makasi témoin de Jéhovah amoureux so moni fimo aguna ya tsa Jéhovah pembe na vivre na fio ayeba liboma na lelo ozoyoka mutu lisola aza moba ezalo kwa moi se plaindre ekozala kalibela moi ça bandolo bakaki mobali onaninga ke masala boye po nini mobali mabe azo tricher
Rose la remix nango te bozela nde eloko ya sika sika vite fait ça déjà ni babi ozui biloko atati lindo ye nango komi na bonyoma yo to yebala yaka ona aza mobile mais okotisi bonyoma yeah muna ebisa o moto tang kombo wana za loko betenga lisoya paki kwa muzolo zoyoka na kenkeleri yoka na ebisa o ateka bilo ya ndako ya kati ya ndako to mtama be buna ebembe bato ba na fandi awa yo kanta nde na bana agenti pona obanga bato nde banani bembe na bango bato balanga bongo okanti nini okanti na des églises bona fandi be pona sa bato nyoso plaisir faut musu ba beta mabako quand même au moins yo mto luko tombokisa nga na fandi na sa bato nyoso plaisir mama pekse nga ko finga na retirer bembe papa te bembe mo ekote c'est l'autre te atike bembe ata moko na mutu mama pekse longola ka moko tika te ebimite na basine ka Isa kaka. Pour toi avec l'âme. En fait, eza beluka ba mongo. Ozuyoka, nde toza boye ngala beta ka ba fait réel. Au moins nde na utaki spectacle moko banzila ba ya ba maluku wana na moni na passer journée mbana na moni ba mongo nde ba ko ya ba ko sema kana libongo. Nde na obie. Mobali ya moto azatawa, mwasi ya moto azatawa, eloko ya moto ezatawa, bora moto azatawa, atana nzela ye balola, atana libongo ye, masuwe kosema ye, kabola biloko ye, kabola biloko na maluku ye, libale kosema na maluku. Oyi ba bolingo ngosema na maluku poani. Tonton mabwe erazo voyager, aki asomba biloko na mboka ya oteka awa. Azo voyager moi si moko pe aza moi si amboka ayaki osala échange apesa biloko ya zwa bazongi na masu otali mama Rose akolala ye moko ye pe papa na mbuyo kolala ye moko nde babi atolekisa mbula on kaka biso ensemble te nde bondongba ni nzela mobimba po mama peksenga kote o effacer a na ko a tika kana na wa switch na a kata ko mama pekse nde siko bokomi na mboka libali ayuza songi mto insane pa mama ezayo kata émission muto bisa ma be pa mama mama pe mo pa mongo biso na iso bongot ndo mona ke ero komi na masu ezokoma na libongo ndo ebisi mobali obozaki na na maike tika parce que mobali na ngata ta bana za kuna nde yepa lobi anga pe na yake somba biloko to sala kwa to yebani te ndo kaka libali ezo sema na maluku do aka bosemi bokomi bolingo esili yango na embi etumba yanga na nani na bundaka butu na moyengo etumba yanga na nani na bundaka butu na moyengo etumba yanga na nani na bundaka butu na moye ale bunda nanga okoyebanga iyobe mama yoyo iyobe lobano loba ba ligne na da ba yembi yo fa otika no kana ligne ba elisa zongo pa mutu kasi ba ligne yango daya ertobe tali soir ertobe tali soir koko pai ko tsape non jakite ozoyoka koko pai za mabele lisi ngasko na toucher ba kwenyo so musique mutu pa moni okoko toucher musique atiki kasi côté moko alandi ponga côté na eza mozindo na obeta ba model nyonso nga oyemba na baluba so na raisonner nga mutu na ngeza kwa ezika ozoyoka eza mutu akombi makopi 2023 to s'attendre na ba surprise makambo ebele ba somo ko ebele batu bolinga nada na yeba te ya boyoka wapi makopine ba tonton na lobe amni na musuna sali peka oyo na loba soki olinga Canada s'abonner na compte TikTok nanga s'abonner na page Facebook nanga s'abonner na Instagram parce que ba comédie na monsieur koza na tina na chaîne YouTube mutu te na pesi on kamba moko na ba page nanga batu nanga ba oseka na otie ba comédie musuna tia na tongo na butu sali 450,000 vues et ça pour batu nanga na yebisi bango naza na adresse ozoyoka yo linga mo sa fanda na bandal bonyo zo ko luke na kitambo to ngiringiri to bandal so mo suna fanda na kitambo ko luke na bandal te naza na adresse
Et ça, le quoi, la chaîne, c'est pas chaîne YouTube. Maman Chantal Yanzambe TV. Maman Chantal Yanzambe. Bino, maman Chantal la Satana. Pour ça, la vie, bino. Oh, maman Chantal Yanzambe. Voilà. Ah, puis Camille, tout au tchaba gag. Ah, et pas maman Chantal Yanzambe. 2023, faut que tu t'embonnes Yanzambe. Pour t'embonner Yanzambe, faut que maman Chantal Yanzambe. Maman Chantal, on a vu bien, t'es. Ma place, nous sommes à baby, si na carte, ah, bien la réalité. Faut pas y aller côté liboma là, côté normal là. Nada Master vraiment ba ya yo ba comme appel ba ya biso ba s'abonner na Chantal Yanzambe TV. Oui, bah ma copine, bah tonton déjà pour s'abonner na Chantal Yanzambe TV. Ah déjà encore bilo quoi na des bandokota, vous avez kenge. Pour y aller sur raté yo qu'on nomme nokwa moto. Donc mise aller là déjà bio mon comité aller là. Donc c'est ça. Et puis bah compte nanga sur au côté na TikTok. Chaîne à YouTube TikTok au komina da makemba. Si ko chaîne na YouTube nanga za pour na musique, comment nada musique. Na YouTube au komika nada musique. Musique, théâtre mingi musique. Bandi mona mususu. Papa kokende musala te vanda nanda ko mama sepela lichukelele. Oyo kelonkuna. On a tobi dans la 2020. Ya ma bene biso ilo kwana. Ngana ya joto banda mwankala. Ya jo mona ba parente. Ya jo ko senga nzoto. Ya jo alingi tobina. Lichukelele. Lichukele. Et ya modi nanga kanga. 1, 2, 3. On s'inspire à nani. Na nature, na nyonso. Ya na s'inspire à na ceinture. Moi t'es même belle. Na son balo moi ceinture na s'inspirer. Voilà, tout la biso la souko sexy nga pandi pour la taba vie, la taba vix pour la seki mingi. Mot de la fin na yo na 2023 ba projet na yo. Na mission na bakala na bando sexe makasi na tika pour na carré dentaire. Docteur Apexa. Pour carré dentaire commence à mi sous passe ya yante na tika kan. Ba programme na yo, ba dédicace na yo parce que tozo chité déjà. Pour cela connectez-vous d'abord sur côté na Facebook au commune Nada Master page nanga. Nada Master, na page Facebook. Sur côté Instagram, on Nada Makemba. Sur côté na TikTok nanga, on Nada Makemba. Nazawana. Donc batu nyonso balinga nada, boya vraiment boza déçu boye belé. Déçu te pas vivre bilinga nada. Batu nyonso balba kat boza déçu tout monde OK poza déçu. Ngalo bata boza déçu so ba za déçu te. Ozoyoka. Et puis na pesi mbote na le boss bo a vida. Mama Lili Mutombo na pesi mbote na batu nyonso balinga ngai batutu balinga ngai mama Colette Chomba Odette Kabongo yesko honorable na biso aturo yo batutu na batu belé batu nyonso na bwa kibino na nga bino mingi bino ndebo benga sute batu belé atana bina piaka bo kipe sute batu belé na tika na bino chouchou na tatila. Batte belé na bois qui bino donc on appelle bino bambote sika. Donc allez-y comprendre courir qui a toi na kini okomona na mbonga lipa metinde mo ozo ezate zaka bon rosa pe na loso mema de sufo defa dans oza le quoi to défi ko courant pour te ba projecteur courir qui pendant que ba copine nga ba tonto baza scotché na da pesa numéro to ya na WhatsApp. Donc bongo batu nyonso na lingi bino mingi na pesi numéro na téléphone pour na ba publicité na bino oza na chaîne YouTube na siko lingi na da matisango to matango parce que nga na ba abonné ana na ba abonné na ngai batu na ngao ba ko s'abonner pe pa nao donc batu ba chaîne YouTube lingi na da sailo ba gag tout ça la publicité chaîne YouTube nao tout ça là et puis balingi na da sala mo ba film ba publicité ba maison na bino ba promotion ba biloko na bino ba spectacle na bino na dazala ona dana na mo boutique na nga na sala mo likam na nga mo ba maboko na lingi sala mo publicité yebana nazawa na pona bongo na epsa bino ne bandeli bozwanga lokwa mo santu te na lokwa kombi zo bula na otaka intérêt na nga so intérêt na nga ezate yeba versement compliqué nga na mkolo kombi mko kombi nde papa abino doit bakina da soit il faut aller quelque chose numéro dans le téléphone est plus 243 89 63 211 91 plus 243 89 63
211 91. Voilà. Pour vous merci. Voilà, merci. Bonne année, Lissousou. Vraiment. Tokomi na biso ko chité, vraiment non c'est un grand merci à maman Chantal, Mayende Pumbua, Motema Batu, ya papa Joseph Kanda Petit, maman Nanga, toute la famille, vraiment, je vous aime beaucoup. Je dis un grand merci à Montréal, Maslo, Mambote, je te salue, Balobi, pourquoi pas, Maître Nickel, Gabriel, Tumilali, vraiment, moi, au thème, batu yangouli. Balobi tozana, pourquoi pas, je dois moula le bon que, petit frère propre. Maître Zoa Kabangu, grâce Champlain. On est là toujours à image claire, Nganabino, Tokutani, aïe, Mbalaya Sima, bisous, bye.